Oh, yo tuninga naloba te. Te loba, nga nazoyoka kaka ndenge yo ozoloba. Nazwa na mopepe mpo nalinga so naloba makambo oyo eza important, mopepe ezwaka ngai. Nabi boye, zela nabetelo sikoyo lisolo. Nalonga na lunette mpo namoni lunette eza ko empecher si. Lokola nazala fière si, so natie si nazala fière. Euh, ya Djany Faye, pire vieux ya Kadogo. O comprendre? Ya Djany abandi groupe ya vieux Ngadiadia ya Ngadios tango wana bazalaki bango nionso na ba Manguawu ba nani ya Djany aye theatre na age ya 16 ans Ngadiadia azui ye na ba Manguawu bazo travailler abandaki na ko jouer na kombo ya Lola ye moko kombo na ye Modero eh Modeste Modero oyo vieux na nga Ngadiadia apesi histoire Ya Djany ne ya 1959 ben beta sikoyo machine depuis 16 ans ti lelo azalaka na groupe chic choc loyenge ya Djany Faye tangu ba kabwani groupe ya ya Mangwawu ba keyi ba Djo Mulex ba keyi na ba president Mangwawu president Ngadiadia atikali na Djany Faye Djany Faye azalaki lokola bras droit ya ya president Ngadiadia Loboko ya mulayi ya president Ngadiadia oyo kaka ke soki Ngadiadia aza te ayebi ke Djany aza wana na lali pongi nde ba po baya ba vie de loin baya Donc baya po furez baya ba Freddy baya Freddy ba Freddy Mbaliosombo bazala na baya Djany donc Djany ayebaki musala na ye et puis azalaki na bonne foi. Mutu tout azalaka na cote negatif azalaka na cote positive tangu ya djani bakutani na mao balingani na mao mao baofanda na ya djani. Oh mais na historique ya ya djani. Nazo beta bio eza to tanga kaka na cadre ya biographie pe pona besi na age. Donc en 1959 à 2024 vous-même bo komela biso age oyo ya djani atiki biso yango na moto. Tangu djani fayi balingani na mao. Tango Mao akomi na zemi ya mwana ya liboso, famille ya Mao bapesi bango ndaku na Lemba salon baovanda wana na compte ya famille ya Mao. C'est famille ya Mao bazali na makambu na bango. Bazali na makambu parce que Mao yaya na bango ya mwasi wana azalaki na mbongo. Mama ba Mao avanda na Afrique du Sud. Famille famille ya Mao bapesi bango ndaku baovanda na na nini na na Lemba salongo Viviane azo vanda pa ba ya Djany abi aza na zemi bake tika ye epa ya Djany na famille ya ba ya Djany chaque tongo ya Djany akenda kosombela ye lipa alali pa Mao na tongo ake kotala ye kende kende ti la brune aye La brune ekutaka Djanny fayi na Mao. Donc la brune balingana nano na ya Djanny na kin awa. Muasi copine likangu ya ya Djanny makenda na ndako ya Djanny na kitambo aliaka mami na oyoka nzala po ba fille ya kilelo bata nzala. Donc la brune pe azalaki fille ya nzala à l'epoque. Fille ya nzala ko Nazo beta lisolo. En tout cas miss loyo. Toko beta boni eloko oyo faut tokende ngo na ba ba episode po lelo soki tolobi tokende toko beta ata une heure du temps batu eko sila te. Toko beta ngo ndambu ndambu toko decortiquer ngo. Wana Mao na ndaku ya ya Djanny. Mao aboti dejà Andy star. Mao na zebi ya mwana akufaka. Mais la brune pe aye kosekama wana ya Djanny. Bonjour, bonsoir, likez, partagez, commentez, s'abonner, retour à Sir Sir. Voilà. Mikolo tozaka na affaire ya ya Djany Faye. Toyoka ndenge bandeko oyo bayebi masolo bato oyo bavanda na Djany Faye lelo tokoyoka yoka mingi bango lobi natiaki tosisa ye te mpo temps ezalaki moke Nasengi na bino kaka like, commenter, oyo amona osepela na emission a partager, s'abonner, retour ya sur. Voilà. Ye na ba nzonzing ndenge amema pe ba Viviane abimisa bango asala ke ba Viviane bayebana. Mais wana mawa ayebi te ke ya Djany aliaka ye. Mawa ayebi naye akoloba nini yaya. Viviane bakenda kotika epa ba ya Djany avandaka pa ba ya Djany mawa azovanda epayi na bango na mobali. Mobali pe kitoko talaka ya Djany nayebisi yo toza deja mpe telema oyoka penza ke yaya papi mboma muke nayoka ba histoire ya ba cherie na ye nga nayebi ba copine ya Djany ebele hein nde babetelo lisolo ke ya Djany etolomo penza ndenge azolela façon azolelela ozo remarque kaka azolela mobali te mais azolela kuna souper diner dejeuner azolela ngo. Tango ya Djani bazovanda na Mao kaka nde bazalaki epa na bango na salongo, akomi na zemi ya mwana wa biso wa mibale oyo akufaka wana, ya Djani ake kobala Sylvie Molisu. Mwana Kisangani. Bo tapoter tolanda bien toyoka po toza ba mama toza basi ya mabala biso bato tovandaka na mabala biso bato tovivre na bapapa biso nde bato toyebi bahistoire ya mibali na biso ya bapapa bana na biso ba haine mosusu eyaka na bacouple toyebaka te tokoki mpe kokondane mutu de gauche à droite tomona mpe mao ndenge alela Po Mao alela tomona ba guerre ya Mao na Djany po Mao vraiment alinga ye pena Djany na motema moko Mao Mao azalaki mwasi oyo ya Djany ya sur sur mais Djany akosi kosi ye père son ame akende kobala mama Sylvie Mao azalaki mwasi ya Djany oyo babavanda ne place moko mais Mao Mao azoyamba Labrine na kati ya ndaku na ye, Labrine petite sœur, Labrine azobenga Mao grande sœur, baobenge kombo batu bao bazo mama president soyo nani, azolia azomela, bayeba kaka Labrine na Djany Fayi bake repetition mais mwasi na mobali. Tolanda vraiment lisolo matoyi efongwama po bato bayebi bango nde baobeta pe masolo biso pe tozalaka pona ko partager na bino eloko na sengi ka bo like bo partager pona ba ndeko mosusu esala bien bo s'abonner retour ekozala nga na bino tolanda ba oyo pe baza posa ba demande namoni ndeko na nga moko de osengi demande mais tozela na totala émission osengi demande partager déjà esala bien. Bazalaki epa na bango na salongo, akomi na zemi ya mwana wa biso wa mibale oyo akufaka wana, ya Djani ake kobala Sylvie Molisu. Mwana Kisangani. Sylvie Faye wana masta na nga mwana Kisangani papa gouverneur ya Kisangani oloba nini? Tala histoire ya Djani te Mibali ya boye soki baza 100 mboka ekufi na sens nini? Oza na mwasi deja na ndaku ovanda na ndaku mais obimi lisusu oke kobala lisusu mais eke lokola tournage donc ye djani akenda kobala mwasi lokola ake tourne tourne tableau ya commune eh ake bala neti na civil ko ake tourne na commune mais nzoka te libala Ake na moyi asali mariage civil na pokwa coutumier azo ake na asali mariage civil azongi na ndaku na pokwa eh azongi epa na ye epa Mao wana Mao na zemi ya 5 mois zemi ya ba problème ezo deranger neti zemi ebima neti esala mwana ngo ayaka kaka na ba difficulte na pokwa noko abaya djani aye na chemise ya liputa aye kozwa mobali po bakende feti Mawa atuni bango boke wapi abi te toa na manifestation. Bo tapote nao mona kaka mutu moko azo tapote azo nani kombo ne pe nao mona te bo tapote la famille eza ba robot te eza batu ya solo mutu bao tala live bo bo tapote po live ezala bien live emata faut ko tapote please la famille love bo partage bo tapote merci. Toyeba ba secret po batu bazoloba ebele eza na batu mosusu bazo ko condamne la brune eza na biso misusu pe tozopesa la brune faute mais ba aide misusu basi bakoma nango toyebi te pourquoi pourquoi mwasi akokoma bongo malgré pe mabe ya la brune merci na partage hmm? Ya libala eza pasi eh. Hum. Pardon, bo excuse nga. Na bongisa ah. Yaya libala libala eza pasi botuna biso bato tobala na tongo Botuna biso batu tobala na tongo ezala makambo mosusu tomonaka na mabala ba mama na biso tokomona ba mama na biso oyoka ba mama so babi tovandaka kaka tobokola bana mama so nakei bongo bino natika bino bambanda babokola bino ba mama mosusu nakokoka te omona mama aza kaka na mwana na ye ba azo souffrir biso nde toza boye ba fille ebele oyo baza ba serie 8 ba serie 7 tomona ba mama biso nde ba souffra Tomona pena papa ndenge aobeta mama be papa abimaka na ye asali une semaine. Mama azotinda bino kaka na mosala bolandaka papa bosengaka mbongo. Nga nayebi yango te. Mais mwana mama azokokanga motema, azoko souffrir, alingi kaka azala na bana na ye po bana ne mutu mosusu a faire souffrir bana na ye te. Sikoyo biso ba fille ya kilelo tolingi kozala ndeti ba mama na biso te, tozo supporter te, bo tapoter bo partager. Bo tapoter na bo partager. Ba fille ya kilelo ndeti ba biso ba bino batu botala ngai ba baby ba kiala kombo nisu na omona a natangaka na omona bakomba na mona ekoma mo love biso nde tozo ko supporter te ndenge ba mama na biso babanda konyokwama na mabala biso tozokoka bongo te surtout biso toza na bapoto surtout biso bafama lelo tozoluka nde ebe mbongo Reseaux sociaux pe ekota po heure ya ba maman na biso kala ba banda kolinga koteka te ba banda kolinga lem kosala te ou bien ba papa na biso nde biso maman biso azalaki infirmier mais papa biso baolinga maman biso asala te avanda kaka na ndako abokola bana na ye sikoyo ozo ko dependre kaka na mobali wana soki apesi yo te ozangi nada mpenza ozangi Yango omoni ba mama so ba souffrir makasi. Ba fille ya lelo ye moko akende musala azozwa mbongo la misusu ye azo gagner 2500 2700 ta mosusu agagner 1800 la misusu yo mobali ogagner oka 1200 oyo faire souffrir nga aolinga te akozala mwana fier mwa lolendo na kati bolingo eza me mwa lolendo wana ekozanga te yango omoni tozozala na ba problème ebele na mabala oyo. Mais nzambe asunga biso po biso lelo tozo souffrir mais bongo bana na biso bana na biso lelo tokomi kokola eh? bana na biso pe lobi bakozwa place na biso bongo sikoyo ya bango ekezala ndenge nini poso biso bamama na bango tozokoka su mabala te basalaire ekoma ba 2000 ba 1200 wana esila Esila kala. Wana na mboka nini? Wana na mboka nini esila kala? Po biso na France eza nango kaka. Ezali okozwa par rapport à ba heure no ozosala. Soki osalaka temps plein, soki osalaka demi temps, soki osalaka nde nini? Eza par rapport ya mosala no osalaka. Par rapport ya ba temps no ozosala. Ba awa na France pays no ovanda nayebi te salaire nyonso Ezali ndenge yo osalelaka. Mais wana nazo pesa ka exemple. Mais yo lokola olingi exemple te, na confirmer yo que oui, ba salaire wana na mboka na biso ndeti Paris, France. Oyo Gianni Fayi moko abenga mboka mama Maria malgré mboka mama Maria elingi nango Gianni Fayi te. Ayaki lelo azozonga colis. Azozonga colis. Voilà, tolanda ndenge Mao a souffra. Po ngai le naolanda histoire oyo nazomona namona Mao a souffra po omona ba la brune bazalaka ba petite sœur ba Viviane oh petite sœur Mao azo souffrir azo subir nyonso wana parce que alingaki mobali bino bokati na biso oh Mao pa baomona na Congo pa Gianni ntango mosusu mpe so ayaki na poto na biso bango sa ya minene po tomona ba problème oyo ndenge elekaka na réseau sociaux voilà natya nanu toyoka na voice oyo po voice oyo nde eza makambo ebele oyo eza awa toyoka nga na bino ensemble bolaike bandeko bamoi mpe bakosenga bademande na bango live eza ouvert bosenga boyebika nde tokenda na tiktok voilà on y va. Nzoka te fete ya dot ya Charly Faye. Ya tozongisa tozongisa moke po lisolo ekeye bien. Donc ye jamais kenda obala mwasi lokola ake tourne tourne tableau ya commune eh ake bala neti na civil ko ake tourne na commune. Très bon week-end. Oui, bonsoir. Nani azalaki serieux te na vie na ye. Azalaki mobali ya kirikiri ya koyiba nzoto ya basi nyonso ya mokili. Omoni esika ememi ye ake lola. Yo mobali Mais soki oza na kimia te okokende lola. Toyokani? kasi bino mibali papa bozalaka kaka bongo ti. Kasi okokende lola. Ah, Bino basi bokotika na lifelo biso toke lola. amen. Amen papa toloba nini? Lokumu. Bino Ah, bokotikala biso toke lola. Po pokende lola amen. fo kufa. Soki okufi to okende lola te. Lokola biso Jane akufi ake lola. Ah bon. Mpo na yo conseil nini okopesa bandeko ya mibali? Nakopesa tosala kaka kilikili, mpo roi David alaki na 1500 basi. Donc soko ndenge roi David akufa, akenda lola. Jani ake lola, ngai mpe nakokende kaka na lola, biso nyonso lola. Yo sikoyo oza nde mona Jani kua. Biso toza bangala, tokokende lola. Mobutu mpe aza na lola, Lwambo Makiadi aza na lola, papa Lutumba aza na lola, Madilu System na lola, ye moko Pepe Kale ya Mpania na lola. Nani akotikala na lifelo? Bino basi bokende lifelo. Ah, d'accord. Merci. Merci papa, nasepeli. Nakiti. Merci bebe bakiala, bebe bakiala, ozoyoka Bibi Masudi. Bonjour, bolike, bopartage. Boyoki papa alobi, bino mo boyoki. Voilà, tozonga. Mobutu aza na prison ya Suisse. Ah, Nzambe na ngai, makambo oyo. Mariage civil na pokwa coutumier, akende asali mariage civil, azongi na ndako na pokwa, azongi pa na ye pa Mao wana. Mao na zemi ya 5 mois, zema baproblème ezodérange, neti zemi ebima, neti esala mwana ngo ayaka kaka na badifficulté. Na pokwa noko abayajanga ye na chemise ya liputa, aye kozwa mobali mpo bakende feti. Maatuni bango: "Boke wapi?" Abi te, toa na manifestation. Nzoka te fête ya dot ya Jani Fai. Bakei mpe feti, feti mpe esili, nuit de noce esalama te. Mobali azongi susu na ndako na ye. Mais wana ntango baa na feti, sixième sasa, mawa esalaka ye. Mawa atelemisi telefone, papa papa pa, acompose: "Allo, allo, ma belle, félicitation." "Eh, félicitations, merci beaucoup. Eh, tobali eh." Boye na boye, kasi nga mobali na félicité. "Allo, allo, vieux Fai." Mawa benga: "Allo, vieux Fai." Ya Jani ayebi ke oyo Mao edérangea ye. Asisi libala nde ezalaka ya mobali, asisi libala, fa bakendaka na mwasi, fa bale déjà na civil, akenda na pa na ye. Famille ya Mao, ntango baye koyoka ke Jani Fai abali mwasi mosusu, atiki mwana bango na zemi na mwana moko, nde babengana bango na ndako ya Jani. Azwili bango, bakomofutela na hotel na Kitambo, hotel, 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 ti bazwi ndako. Ntango baye kokende, histoire sikoyo ya poto, mpo ya Jani atikala na poto, bakendaka donc nde koprester bango nyonso na bapashaba, banani banani, ndenge ya Jani atikalaka kotikala tikali. Biso mpe bata théâtre tolona mpe par-ci par-là, aye kokota libala. Botapote, live ezobege. Motu nyonso amoni aza intéressé ya kolanda live, botapote, botapote. Live ezosala rouge, ezosala rouge. Voilà, wana natie mobali ya Labrine oyo amema Labrine na Turquie mpo akende kosomba bilamba na Turquie. Bakomi na Turquie kuna, Labrine achange na ye, akomi yango alima, alobi: "E, ngai awa déjà nakomi na Turquie, papa, ngai na kozonga te. Baninga bazokatisa nzela ya mai, il faut kaka ngai mpe nakatisa nzela ya mai." Tobi Labrine loko azalaki miso makasi. Mobali abi: "Ah, ngai namemi yo awa na Turquie mpo tosomba biloko, tozonga mpo naza ya magasin." Labrine abi: "Nada, papa, ngai nakozonga te." Mobali azali na choix te. Mobali alati ni nkombo nekuta ekimi. Bandeko, soki boyebi nkombo, bokoma. Oyebi kaka makambo eleki ebele, nkombo ekimi Labrine. Mobali azongi, nde bomoni balabrine asali, mobali asali nyonso, akosi Labrine na Grèce. Ntango bakosi Labrine kuna na Grèce, mobali mpe love mpo ezalaki makasi, alingaki Labrine ne mingi. Fille de chance nde ka ezalaka. Mobali abundi premier tour, Labrine azoya te. Nde yaya mobali ameki lisusu kolukalukaluka, babundani, yabisi leki nanga ta eloko oyo namoni doki yango oyo, tomeka lisusu te. Bamekaki, Labrine akoti Belgique. Labrine akotaka Belgique nde bato mosusu bazoloba ke bonsoir Tina, Gloria Tina, bonsoir. Like, partage, bosabone. Bandeko nyonso oyo basabona na compte ya Mama CCTV officiel te. Bo s'abonner na chaîne na nga, bo s'abonner na chaîne na nga YouTube, bo s'abonner na page na nga ya TikTok, nga retour na nga ezala ya sur sur. Voilà. Nde la brine akomaki na Belgique, ntango akomi na Belgique, ya fai mpe epoque wana mpe ya fai mpe akotaki deja libala, akotaki libala na ye. Azalaki ne me lokola eh, makambo yango kaka ndenge ezalaka bolingo ya, ya Congo, bolingo boyebani bien, ntango ayoki kaka la brune aye eh, ya fai azongani na la brune mpo la brune alongaki Belgique ti Paris nde omoni bazonganaki basali bolingo na bango mais nde toyebi kaka baverité tozolanda anga ah, nakosenga kaka nakotikela bino bolandaka fo nalobaka mwa mwa moke mpo esalaka mpe live kitoko mais botapotaka bopartage naomona boza ebele botapote mpo live ezala bien bolanda toboyi mpe mpo bato baoloba ebele live mo nasalaki ndeko moko amataki ndeka ndeko na biso mwasi azoloba exactement nde fille yana alobaki alobaki kaka bongo mpo mutu mutu aosala ba live na ye mutu mutu aloba na ndenge nini epa tantine moko boye première libala oyebi ke ejali mokanda na ye ya 5 ebebaka donc azalaka na ye deja na mokanda mokanda deja azwaka mokanda ya 5 ans epai ya libala na ya liboso deuxième libala troisième libala nde na la brine ndoki mwasi ya ndoki oyo abomi ya jani yoza ba preuve place la brine abomi ya jani nabi boye ya jani ye moko abanda ye oloba nga so nakufi eza la brine est ce que oyebi ke la brine akendaka poto mpo na ya jani te nga nayebi nanga te na relate histoire cher internaute bolanda histoire oyo très bien mpo tokozonga sute nsima oyo tobeta oyo eza premier épisode deuxième épisode ntango tokoya toye kopesa bapreuve mais aliaka mpe na ndako ya jani akendaka mpe kopesa mama mare boni boye na boye bafi ya kinshasa lokoso yango baolalaka bango na ba 15 000 francs oh là là. la brine ayokutana na lucien mangwala Lucien Mangwala mwana ya Londres akutani na Labrine na Kasavubu wana histoire na obeta oyo Lucien ye moko alobaki ntango akutani na Labrine à travers neveu na ye balingani bolingo après ka quelques mois ata 3 mois 4 mois te deuxième mois oyo naa na zemi wana balabrine bafuta na kasavu na mwa ndako mobwa labrine azwi zemi ya Lucien Mangwala Lucien atali a ah, lokola natie zemi e naoluka mpe copine tosani tokumbela tika voilà Lucien Mangwala yango ye wana oyo baza na labrine alati moniere ye wana mobali oyo abengisa labrine na kati ya mboka mindele voilà memi na ma campagne place nafandaka lisi amemi la brine na ma campagne sept mois plus tard zemi emenace fausse couche bake na ye na hôpital na kaza oyo esimbi te bamemi ngalema ngalema babi mwana sakufi tosala kirtage basali ye kirtage babimisi mwana lisa abi te oza copine na nga na na maison d'habillement mpo nga navanda na nga na poto nakotika na maison d'habillement oteka mais oyebi ke na copine na moto oyo mbongo oyo eza ya biso mibale ya bafaire sikoyo nakotisa na kati ya bafaire abona komoteka na maison d'habillement mobali abine te tokende turquie osomba biloko mpo ya korenforcer na maison la brune bavanda na mobali bavanda na mobali jour oyo fale bakende turquie na butu la brune abimisi eloko moko boye ake tumba pembeni ya poubelle ntango asisi otumba mobali atuni ye otumbi nini o te natumbi eh, caleçon na ngai abi omele ozo voyage otumba caleçon ndenge nini or ke mama ya balabrine atekaka kisi na gambela bakisi nateka baaspirine bakisi ya bokoko ekanga mibali oh oyoka mpenza ke tais-toi ndenge affaire ya terre, euh, terre ya jani akangisa jani monoko ti mama wana ndenge atekaka bakisi nde abandaki kosalela mwana na ye bakisi mpo akangaka mibali makambo minene bo nalinga mpenza bato balanda emission kitoko bakommente balike basabone nanu tosenga nao bato basabone. Bakei Turquie, bakomi na Turquie. Basombi biloko, mwasi zonga aboyi kozonga. Oh te, Kinshasa bongo nakoka te, ya Kinshasa ntango yo ozala te, nga nakoka te, nakende kaka poto. Ah! Mais sikoyo kuna ba affaire nani akosala affaire nani akoteka na boutique parce que yo nde moto okomi lokola gérante ya boutique boye na boye te nga nakozonga na nga Kinshasa te nzela mwa mai eza awa ya pembeni nakatisa nakende Grèce bo Grèce nakeluka nzela poto apona lano na Londres mobali atiki akoti ye na Grèce mobali azongi Kinshasa ntango mobali azongi Kinshasa Babetela mobali lisolo ke eh, mwasi no tika mobulu mwasi no boye mais mobali atindelaka ye mbongo à partir ya Grèce kuna à partir ya Grèce Lucien atindelaka la Bruni mbongo mobali atuna ye nayokaka sango ke bayebisa ngai ozalaka mwasi ya Gianni Fay awangana Gianni ngai natikala kozala mwasi ya Gianni te la Brune akomi na Grèce mobali atindeli ye mbongo asali effort alukeli ye ba correspondance mpo aleka akota Belgique Bakomi na aeroport esimbi te bazongisi ye. Sœur ya Lucien moko boye basololaka na ye po atindika pe bato ayebisi ye non na na mikanda moko eza ya ba français aza française moto yango mais elongi ya fille yango ekisaki kokoka na mwasi na aza ivoirien tomeka na mokanda oyo soki esimba aleka mobali kutu abeti lisusu lisolo abi ntango azalaka na kinshasa bakendaka concert ya grand hotel ya kofi atiki la brune na ndako mais la brune abimela ye na kati ya motuka eh, esala mobali emotion neti mobali akufa tozobeta lisolo nde lisi alobaki oyo to explike bato balandaki te Ou ezalaki ba ba imagination. Ayi na mobali atiki contact ya jeep ezalaki mibale. Atiki moko na ndaku moko bakei nango concert na baka yoyebi batapoto nde baza so bakutani bazala na bango na bolingo na bango ya bato na bango batapoto bakenda ba concert bazalaka ba boîte banini La brune aye azui contact oyo etikalaki aye afungoli coffre avandi na kati ya coffre tala tala mutu deg nayebi te Carine yo okosala eloko ya bongo ovandi na coffre mpo oyoka makambo nyonso mobali akosolola te na okoka te coffre ezala molunge ti la brune avanda na coffre bakenda kotika tantine wana mobali ake tika tantine wana la brune na kati ya coffre ntango bakitisi tantine wana ye afongoli akoti sikoyo na kati ya motuka na ndenge nsima abatami Ta mobali akomi ozonga na limete 16e nga mona kaka moto abimele na nsima boum mobali aperdre pedale mobali alobi ye moto alingaki kokufa na place ya jani nzambe adelivre ye yo nini awa o oh, nga nalandaki yo nakoka te na ngai na verifie soki tati na aza mwasi no te mobali abi oh nde toyokaka ke babimela bato mwasi moko alobimela bato na limete nabangi na nakufa nalingi nasala mama na accident mobali asilikaki ye asilikaki na brune asengi pardon kisa mama esalaka te esalele bisi lisie motema lisie azongisi ye na ndako na nde bakomi na turquie deja si mama bango ayebisaki ndenge ozolongwa akozonga te tumbakisi sala boye akoti grèce Mobali aye kozwa mikanda wana oyo ba ya correspondance wana ya ba mikanda française ake nango na Londres. Akomi na Londres bakangi mobali mpo na mikanda wana. Nationalité euh, ya Londres babengi euh, nini babengi ba policier euh, ya Londres babengi mm, service ya, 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 ya Paris. Bata service ya Paris ba répondre bango ba répondre bien te bakati Babi mikanda wana eza oyiba te nde place mobali azalaki sauve alobi te mikanda oyo mokolo yango fo natindela ye aza na force boye na boye nde babimisi mobali wana atindi mikanda labwi na ye belgique labwi na ye belgique bakangi bafoto basepeli na mobali baza basali bavideo banini banini mobali abi toke londres aboyi mobali atiki ye na belgique Akoti France nde ndenge omonaka kepa nongo na bango nongo na bango abengana ya plein hiver ya Gianni Fay oyo la brune a neglige nde avandisa ye na ndako ntango avandisi ya Gianni ya Gianni avandisi ye na ndako la brune akomosala ya Gianni ya minene ya Gianni mpo la brune azwa mikanda ya Gianni aluka papa français oyo aza na mikanda afuta mbongo mpo la brine badeklare la brine mpo soki aboti mwana azwa mokanda mama azwa mokanda papa azwa mokanda ntango la brine azwa mokanda aboyi kopesa ya Gianni sikoyo tosuka wana place la brine azwi mokanda aboyi kopesa ya Gianni qu'est-ce qui prouve? Ke la brune aboyaki kopesa ya Djani mokanda. Kotala pe tozonga mwa nsima, totalaki ba video ebele ya ya Djani. Yo en tant que mwasi osepela te oza na ndako ya libala, mobali azokumisaka mwasi mosusu. Mpona ba video ya ya Djani abanda okumisa toujours ke azalaka marie, aza na bague na ye na lisa Bongo pe la brune mwasi na ye. ayebaki yango te. La brune ayebaki te ke Sylvie Faye aza mwasi ya Djani, Sylvie Moliso. Ayebaki yango te ke ya Djani abala Sylvie. Sikoyo na point wana opesa mikanda nde po ayebaki kaka ke soki Yoka, Karine, Karine. Mibali ebele bakenda poto babala pe basi mosusu babala ba contrat bayokani mwasi apesi ye mokanda abengisi pe fille na Kinshasa. Voilà la famille, bo tapoter ka nde na bi bo tapoter, bo tapoter, bozoyoka bino moko bo partager. Bozoyoka bien, ndeko na nga alobi nini? La brune ayebaki deja ke ya Djani azalaka na basi mosusu. Ya ya bandeko na nga basi soki bolinga mibali be tozolinga mibali ozoyeba deya mobali wana azalaka deya na mwasi na ye ozomona ba betise nyonso mobali wana azosala yo oza dedans ozokanisa yo oza spécial ozokanisa yo vrai chéri oyo aza na ndako aza vrai chéri te yango etraumatise yo Ntango yo okende kosambela, omata ngomba, ozokota ba jeune, osenga kaka Nzambe moko wana ke Nzambe nalingi mobali oyo akoma ya ngai. Olingi moninga aza ya libala abima mpo yo ozwa place. Nzambe ya bato mpe ayokaka losambo, apesi yo mobali yango, zwa ye bovanda. Apesi yo mobali yango. Oui, bonsoir à toi, ma chérie de moi, Raïssa Pinde de moi. Bonsoir, ma chérie. Voilà. Apesi yo mpe mobali yango abi zwa ye bovanda. Parce que moninga ntongo aza na libala. So tokie ndeti na la brine. La brine andimaki buzoba ya ya Djani nyonso. La brine ayebaki ke ya Djani aza mobali ya Mao, balalaka na ye balamuka na ye. La brune ayebaki ke ya Djani asente Viviane, Viviane avandaka epai ya ba parents ya ya Djani. Bolanda bien, biso tout tozoyoka masolo. Mais la brune abakozala kaka na ya Djani. Heure wana problème ezalaki te. Bo tapoter. Heure wana problème ezalaki te parce que ozomona bongo goût elengi sucre parce que oza na posa bo tapoter live please bato bazali ebele bazokita parce que oza na posa ke ya ya Djani azala mobali na yo ozosala ye mosusu ba prière aboya mao be aboya fille moko intel mpo yo ozwa place sikoyo le bokotikela yo mpe place wana okomi kobanga banga parce que orache eloko ezalaki ya yo te eza lokola oyibi okoma zuwa zuwa omoni ndeko na biso alobi ke akotaki na coffre ya voiture nde taya kokufa na coffre ya voiture pourquoi parce que bafille oyo bakosaka trop mibali bafille oyo bazalaka trop mobulu bafille oyo bayeba makambo basalaka toboyi te biso nyonso basi tosalaka zuwa mais zuwa na bolingo soki eleki ezalaka mabe soki yo nde oza suspect Zuwa na bolingo ezalaka mais eleka te. Soki eleki eza mabe. Parce que oyo sikoyo tomoni pa la brune ndeti nga soki nazo comprendre ti la brune lelo apesaki ya Gianni mokanda te na ta nyonso nde baboti ne bana eza zuwa wana parce que ayebaki Gianni bien ayebi ke ya Gianni oyo soki aza calme boye aza calme meme boye parce que aza na mokanda te soki azwi kaka mokanda akozongela nde sylvie mpe akozongela nde mao nde kaka mama ba Gianni alobaki yango omoni Gianni eh, labrine azalaki mwana zuwa wana makasi abaomona kaka ndre ya Gianni yango azala ya ye mpe tozo comprendre te ya Gianni yango mpe azala ya ye koto moko susu tocomprendre te abebisi lisusu akozwa su mobali mosusu oyo baboti ye susu mwana me Gianni kaka kote mpe eloko susu tokocomprendre te baninga bazalaka soki oboyi mobali moko mpe olingi mobali wana te zwa mpe mobali kaka ya yo moko me okozwa su mobali oyo aza ya bato problème ya labrine yango tokocomprendre te aza mobali ya bato aza na mwasi na ye me yo olingi kaka mobali wana oyo aza na mwasi na ye mpo okende kaka kotrouble lisusu libala eske labrine aza molimo kaka ya kokende kotrouble mabala ya bato nde yango esalaka mwa gu lokola manga etela ntango azolia azoyoka yango elengi akoki kozwa mobali ya ye moko te toyebi te. Voilà la famille, nde na biso bakake toujours tapoter, liker, partager en plus bo s'abonner oyo ba s'abonna te bo s'abonner ba retour ezala. C'est ça to tozoba ke eloko soki eza ya yo moko ezalaka elengi ezalaka na goût moko boye. Ezalaka na goût moko boye la famille. Soki oboyi mobali na yo aza bien te yaya ndenge nini okende kotrouble susu libala bato. Ndeti la prix ndeko na nga mwasi nga ko condamner eh nyoso te mais olingi ya Djani te mais okozwa kaka mobali oyo aza na mwasi nga na bino bandeko na nga tomoni ndenge mwasi azobengana mobali wana mpe nde tozoyoka c'est vrai que la brine aza na zemi zemi wana eza mpe su ya mobali wana te yesu na nga nzambe oyo likambo nini ya la brine toyebi te bamosusu mpe bakimia mosusu oyeba te bino boyokasi eza la brine lela mosusu mpe eza makambo moko ya molili ya makambo moko ya bafamille c'est pas normal na mondele akajole koko ya mondele asalisali koko ya mondele koko ya mondele ayoki plaisir apesi ye mokanda adeklare mwasi na ye aye la brune ayebaki deja ke ya Djani atiki bana na Kinshasa Ah oui? Ata soki opimeli aye azongeli basi na ye te bongo bana na ye ba Deborah osi baboti deja Ah. po Jodi aza deja na bana mikolo ape na koko deja nyonso tolo otala te motema mabe kaka oboyi kopesa moto ya bato mokanda me motu oyo asunga na hiver La brune se permet ya kozwa montre ya ya Djani na loboko boye po ake epesa elongi mabe ya Junior Wendo. Et puis Junior Wendo abimaka na basi ya ba comédien. Junior Wendo qui se permet de dire que mwasi mosusu aza mwasi ya alobaki terme moko boye na bosani terme wana. Junior Wendo yango ye wana akoma kobima na Charlie Malula ya ex ya ya de Londres eh ba comédien pe eh, ba comédien pe baza ba problème ebele ya na bolingo so totali eh, même de Londres apasse kaka na makambo oyo Nzambe kuta asungi ye totali Anse Luzolo bapasse kaka na ba problème oyo totali Mike la richesse pe mwa ba problème oyo tozoyeba te eh, abengaki ye copine passagère eh, mais ma garçon yango mpe aza suka ya ma chérie kobenga moninga bongo mpe ovandi yo mpe na émission bandeko botapote esala rouge botiela nga tala koma tala 6000 eker eh, obenga moninga mpenza copine passager eh, te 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 aza motema eh, junior wendo oyo non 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 mwasi oyo copine oyo bovandeli na ye boliaki na ye bomelaki ozobenge bongo mpe na bemission mpe la brune azwi susu montre ya ya janif oyo ya jani bakokoka te komona garçon te azwa ye ta montre yango e pardon ah, makambo eza pasi eza pasi Ah, la, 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 la. Mwasi bo boko tiaka te. Basi bo passagère. C'est la brune azaki passagère pas Junior. C'est ce que Junior Wendo nous a confirmé. Mais Junior Wendo abima pe na mwasi José de Londres, Charlie Malula. Ah, Mais oui, so Charlie aya avant na, na Junior Wendo na monga fula. Mam na oleba Junior Wendo ayebi yango. Junior Wendo azoloba na ya Djani aza eloko. Moto ebongai na liboko eloko wana te ebongai nde na liboko na nga. Junior Wendo kotia ya Djani kotia Junior Wendo ya pas match ya pas photo. Junior Wendo le un garçon le aofinga ya Djani. Mpo nini? Mpo na lokoso ya bondumba ya bakisi ya mama Balabrine ekota Labrine na nzoto nde mosala yake esaki ngandele. Ya Djani Faye soki akufi eza parce que akangi ya la brune na ba eba sexuel en fragrant délit. Mais babi la brune azalaki te azalaki libanda nde siko. Ya Djani nde azalaki na mosala po azwaki mwa mosala na ye moko abanda komonte ba television na hôpital. Ya Djani nde awutaki mosala Kozonga azozonga akuti bango en plein magoda nde asala crise wana akoma deya kobela motema so otali ba video boye ezoleka o mwana na ye ya mwasi na ya mobali baoyo oyambe boye omonaka ya jani avandi atie elongi omoni deja expression faciale eyelakisa ke moto oyo aza na problème donc expression na ye eyelakisa ke motu oyo aa na pasi. Donc c'est ce que la brune asali. La brune amene ya Djani vie dure, vie na ye mobimba. Mais so olingi mutu te, ye quand même asungi yo. Mbongo na ye nde moto esali ke yo ozwa mokanda. Mpo na nini te yo okopesa mpe chance azwa na ye mokanda akende kosala vie na ye. Mpo la brune akoma avandisa mibali mibale na ndako moko. Mobali oyo mosusu ya elongi mabe oyo aza lokola moto aza abela beri beri oyo soki andi wana oyo la brune azomela masanga ba camarade ya mobali wana na ndako ya jana vani batie masanga na batie masanga na batie champagne na verre la brune azo amelisi mobali wana baninga baosepela ya jana otala telespectateur non la vie des hommes sur la terre comment moto akozala motema mabe jusqu'à ce niveau Mutu oyo asungi yo ozo couche na ye na mbetu ya mobali na yo babi que le mariage que le lit conjugal soit exempté de tous likolo nango balobi que le mariage soit honoré de wana kutu mpo na honor, ba honore mwasi il faut mutu tout azala honoré que le mariage soit honoré de tous parce que ba famille ya mwasi ba famille ya mobali baza mpe honoré babalisi la brune soki omonaki okomaki na ba engagement na yo mosusu Labrune akenda ti na prefecture ake loba bopesa ye mikanda te alobaki soki azwi mikanda okima biso na bana nyokola biso maloba oyo moto alobi te babi malheur à celui qui fait un faux témoignage pour son prochain periode moko mira ye sape ya sonam akenda kopanza bakisa mama ya balabrine na gambela talaka mwasi ya jose de londres aye kotala labrine labrine apesi ye tetoi Mwasi ya Jose de Londres Charlie ake esalela Jose de Londres. Jose de Londres akoti mpe na kati ya kutu yango, mais tellement via na nga mwana njili atimba mabe via bima abi eh nga nakomo lave bana nakomosukola ba, nakomosukola basani nakomi kolamba ntango vie asaluki akomi obimisa elamba moko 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 me bato bamona Jose de Londres mabe ntango abala ye Mimi, Mimi Kabeya Mais vieux aleki na emission abeti lisolo ndenge mwasi na ye pa malmena ye ti lelo mwasi ana boya mpe kopesa ye Jose mukanda tala degre bato ba mitema mabe bolingi bokomisa mibali ba cheval na bino. Mais c'est comme si ba garçon ya theatre pe bao souffrir parce que liste pe ebimi ya bato bazonyokola bango epa ya basi. Oui liste ebimi nalandaki yango pa ese meme Doudou supu pe mwasi nazonyokola ye. No, to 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 totia nano break na makambo ya Dodo Supu. Ozomona makambo ezo circuler pona Dodo Supu. Est-ce que eza ya solo be ya lokuta? Euh, koloba ke Doudou Supu aza PD, ça c'est faux et archi faux. Euh, parce que kotala déjà Doudou Supu boye aza Joe. Peut-être Juju abanda kokanisa ke Doudou aolinga ye. Juju mpe aleki mpo na kanda ti bambongo na dépense. Déjà na oka Greco okanisa eti moto boza na ye mwasi. Aleka mpona nde Doudou Doudou ase confie mpe epa na ye aobetele makambo na bango na Flore. Mokolo mosusu abenge mpe na appel video ye mpe amoni basuti ya Flore ndenge etelema na mire na sete donc euh, Doudou mpe azobetelaki masolo ndenge Flore azonyokola ye Flore akobima akei asali video na tiktok na elamba mosusu elamba mosusu abimaki nango na ndako atikaka Doudou asukola bana kaka makambo yango eleka na poto yango Doudou amona wana na Kinshasa na osala te Me baye ba liste eza ebele. Na nani lisusu? Na ba Pierrot nyonso na kati, ba vie de loin. Bon, naoyebisaka eloko moko. Kanga makambo na oloba, naozonga su te. Omoni nyonso moto asalaka na se na moi oyo efutamaka na se na moi. Karma. Existaka. Quelque part, Soki makambo ezongelo tala vie na yo omelaki yango ndenge nini? Blessa mwa ba fille moko boye. Histoire ya Pierrot toyebaka yango biso surtout awa elekanaka na réseaux sociaux. Bon nga nayebaka te yo moto ozo ndenge mwasi moko boye ya poto abanda kotindele bambongo ndenge mwasi wana apesaka ye mpe mbongo azwa ndako ndenge mwasi wana apesaka ye mbongo mpo na libala yazwi mbongo wana akebala mwasi na ye Yeba ke famille ya mwasi balakelaka piro mabe balobaka mokolo moto aliaka ligorodo abima makwanza jour wana te histoire ya vie de loi oyebi yango bien ya mwasi na ye nani euh, mwasi na ye wa ya Angola nabosani nkombo na ye oyebi yango bien quand vie de loin azalaki na ndako na mwasi wana oyo mosusu oyo nani oyo monene oyo abandaki kobima na vie de loin libanda ya na, na, na libanda yebisanga yebisanga karma na place ya boye karma elanda te. Neti ntango ozotambola mabe, kokasa te ke olona mabe obuka malamu te. Lelo tomona ngo, tomona ngo ba voice ya ba pede komo bima lokola neti ke likambo yango ekomi longola momesano. Mais Bible ezoloba na Lévitique 18, tu ne coucheras point avec un homme comme tu couches avec une femme, c'est une abomination. Rémi Kovodor auti Voilà, wana akoti makambo mosusu, biso oza makambo moto ya Djani. Namoni ndeko na nga akomi ezomonana bien te, alobi nini? Mais ye nde a déclaré bana bana te, koma la brune akende aloba ke bapesa ye mokanda te mpo akokima na, na bana. Na comprendre question ya ndeko te ndenge akomi. Normalement ndeti, ndeti ya Djani ndenge mpe Marcel alobi, mpo bamosusu babaoloba ke ya Djani adeklara bana te, mais baconfirme ke ya Djani adeklara bana mibale. Yango omoni mpe ke na attestation na ye ya décès batie adresse ya la Brune, parce que aza mobali oyo baboti ne bana mibale oyo ya Djani adeklara na mboka awa ya France. Donc na ndenge bavandi na ye, soki vraiment bazalaki bien non na niveau ya prophétie. Mais ndenge okomi wana, comprendre te, moyen na répondre yo eza te, faut koma bien mpona répondre. Namoni vraiment question no bien te, mais du coup ngai naloba boye: baoyo bamoni ke baza na mposa omata, basenga. Namoni trois personnes basengaki demande, mais natikali no live eleka. Voilà, mais namoni su bango te. En plus nangi naloba boye: ndenge ya Djani aboti na Labrune bana mibale, soki bazalaki bien, baba oyokana bien ndenge couple nyonso ezalaka, boyokana malgré baproblème, bangai batia dossier na bango ensemble, mpo Labrune azalaki na adresse ya sire. Ntongo bangai batia dossier na bango ya ensemble, nde lokola bana bazokende classe, ya Djani alingaki alandela badémarche ne mpo azwa mokanda. Mpe Labrune aza na droit, soki akei ke abinga na kopesa mobali oyo mokanda te na préfecture, esimbaka, parce que so ake na préfecture, badémarche nyonso oyo ya kosala, il faut mokanda ya la. Bandeko na botapote barouge, barouge eza lokola connexion. Voilà, engeki ezala ke so ake na préfecture, par exemple, so bazalaki dossier moko, so ake mpe na préfecture, alobi le moso amona clair te na ya Djani, oui, préfecture epesa mokanda te, parce que bakosenga babiloko nyonso ya Labrune, bamikanda, etc. Voilà, biso na France elekaka bongo. France ya lelo, ozalaki na 10 ans, bakoki tio na 3 ans, mpo biso kala tozalaka na ba 3 ans te, tozalaka na 1 an, mbala moko 10 ans. Mais baloi ekomi kochange, eza normal. Mpe ya Djani, so tocomprendre tema ya Djani mpe to bape asona, mais on dirait mpe ya Djani que soit baproblème oyo bazalaki nango na Labrune, on dirait mpe vision na ye ezalaki place ya Labrune te. So nga mpe nazocomprendre ndenge tozoyoka balive partout, on dirait ya Djani vision na ye ezalaki pa Labrune te, on dirait vision na ye ezalaki mosika na par rapport à mwasi mpe par rapport à basi na ye, parce que bazalaki mpe adresse moko te. Ya Djani Fay, ye adresse ne ezalaki na association. Nde toyokaki ndeko moko mpe matei na live nanga awa, alobaki nyonso, atielaki ngai bandeko so bazalaki na bavoice nde babakosola esika Djani akende kozwa bacourrier, ezalaka na association. Bacourrier nde mosusu eyaka pa frère moko boye na 91. Ça veut dire ya Djani azali mosusu mpe azali na baprojet nde mosusu evandelo, baovanda na ndako wana obe ndenge bazalaki na Labrune. Labrune mpe azalaki mwasi, ntango mosusu mpe azalaki komona clair te epai ya ndeko na biso Djani Fay. Yango mpe bahaine wana mosusu mpe ekoki koya bongo wana tozolobaka, mpo bandeko mosusu mpe toyoki oyo ndenge ndeko mosusu alobi awa, o akalelaka auta ya mosala, akokanga bango na mbetu. Bamosusu babi eza bongo te, bamosusu babi eza bongo te. Toyebi te, moto ayebi kaka problème ya Djani na ndako wana eza kaka Labrune ye moko. Ya Djani soki amonaki nini na Nzambe alola na likolo u bana, mpo na ndimi te makambo yango mpe esila bongo, mpo polise mpe kobengisa bango lisusu, akoki mpe kopose bana baquestion. Excuse nga, akoki mpe kopose bana baquestion. Na ndimi te makambo yango ezalaka bongo. Voilà la famille, bandeko bozalaki bino moko bolandi émission, bolandi nde bandeko ba voice, bolandi histoire ya la brune. Lokola na ya Djani bakundi ye te, bino moko boyebi biso peuple congolais totika likambo te, nde bakundi ye ya Djani te mikolo oyo yango kaka toza nango, yango kaka tokokende yango na, na shosho mpo ya Djani asepelisa biso makasi. Bato baza mposa komona ba video ya Djani, so bokoti na compte na nga TikTok bomona ba video ne ndenge asepelisa biso na ba major zolozolo, batiti kano, baya lolo swami, vraiment bato bazalaki ebele oyo ya Djani na ntango ya cassette na CD, bato bazalaki ke okomona bakozanga te, ba po Firenze bango nyonso basami mikili bango mpenza bazalaka wana, ba de Londres ba 2 minutes, vraiment équipe wana ezalaka équipe moko ya makasi. Soki kaka bomoni na ba fille, soki omoni Marcy, soki omoni Masilika, ba Mira Esa na ba cassette, yo moko ozwi esengo ya kosomba cassette. Vraiment bandeko na nga, tozo perdre ba artiste na biso comédien lelo na kilelo, tokomo perdre bango na ndenge moko ya kosangana te. Chaque année bazolungaka mibale, bazolungaka moko. Tomonaki Mira Esa, tomonaki ya Gadi, lelo tokomi na Djani Fay. Ye wana ayaki poto, ye moko abi mboka mama Maria, mais mboka mama Maria epesi ye esengo te. Ba projet nyonso oyo ayaki nango asali ta moko te, azozanga même ne fixe $50 mpona kotindela mwana na ye afuta minerval ndeti na bapoto. Est-ce eza normal? Makambo mosusu mpe fo totya bonzambe na kati, so bonzambe eza te, bandeko na nga, eza mawa trop. Voilà, nazotya mwa voice moke. Bandeko bamoni bosenga demande, bomata. So bosenga demande te, merci. Nga fo nakata live, nazotiela bino kaka partie ndambo oyo boyoka, nakata live. Merci na bino. Voice aposte nga, sala nga boye, mwana ya makolo branka oyo likata monene vraiment. Ah. Oh là là. Nazoyoka mposa balalanga mpenza, mposa mpenza balala. Est-ce mpenza mobali oyo aza na ba Voilà, toza makambo wana te, biso tolingi makambo wana te. La brune abimela ye na kati ya motuka. Esala mobali émotion neti mobali akufa. C'est la brune aza ndoki. Tozobeta lisolo nde lisi alobaki oyo to expliquer bato balanda ye te. Mpe ezalaki ba imagination. Ayi na mobali atiki contact ya jeep ezalaki mibale, atiki moko na ndako.